Toza na esengo makasi parce que oyo deuxième fois toye. Première fois tokoti ka bongo bongo nkolo abeyi bobanga te tata akosala baponami bakoya. Mais lelo toye awa na biso moko tokamwa ngare moko bobeti kitoko makasi epeni bote eyikani eyikani na mikolo ezoya bokoma ti kuna. Nkolo apambola mitendi de une fois de plus. Merci beaucoup. Mes frères asali biloko moko c'est plus tard basere nyonso bazala oyo ya boya minene na bazeke nyonso oyo ya minene ezala boye kozala plus mieux balati yango peut-être na bafrère au plus tard martyr fo makambo eningana. Ba marque oyo ezala bien na drapeau eh, bleu jaune ekosimba bien donc ozala inspiré na yango tokani hein. On devait prendre beaucoup de temps mpona kosolola mes frères et sœurs tongo tozonga parce que oyo ezalaki mpona kolongwa église matadi kibala mpona komata ngomba wana tosali 1h30 embouteillage impossible. Or que esengeli tokoma ti tosilisa 14 heures ta meme na mitendi e baozela tokomi ba 15 heures alors tokokoma ti ba 16 heures. C'est la toute première fois po embouteillage elekaki makasi. C'est vrai que bana losambo makasi natali soki nzela kota kozonga ezalaki libre nde toreportaki po toya dimanche prochaine. Mais quand même boza na bolingo mpo na nzambe na bino yango nabongisi ti tokomi kaka malgré na retard. Mais esengo makasi parce que na retard bosoi moi esaki makasi nde bino bosi bolembi. Mais heureusement que boza na kolemba te, vraiment ça fait quand même du bien. Libota mitema nde bozala na kati ya motema tosenga mingi nkolo asala bino mpo bino na bamire ezala construit bobeta mwa eloko moko bien mpo ntango ya mvula botungisama te. Nkolo asala bino boprogrese bomata bomata koleka liloba oyo nkolo apesi libota eza liloba euti na volonté ya nzambe ye moko parce que monde entier nde baoyamba yango oza na ide te pays nini baza koboya yango partout. Tozwi afrique oto nyonso ase ti na katikati epe liloba ebanda omata ti na afrique ya likolo. Maintenant toza na Côte d'Ivoire, tozokende na Burkina Faso, tozokende Togo, partout ti na niveau ya bamboka baarabe baozela liloba oyo. Amen libota. Na biso bozwi frère et sœur mingi baotya ide ke peut-être tosimbaka kisi kisi ekotikala kokota awa te. Oyo ezotravaille kati na eglise eloba nguya ya mpasi nyonso ozali na yango. Nkolo ayebaka bitumba na yo, ayebi bitungiseli na yo, ayebi mpasi na ozala presse te. Talela ya nkolo akolongola etumba nyonso. Zala na assurance ke liloba oyo but principal moto ya moto aolanda liloba na bandimi na basali mokolo ya suka moto na moto amona mboka na ya na ya komona royaume de cieux eleki nyonso. Komona royaume de cieux eleki moto azwi libala. Komona royaume de cieux eleki moto azwi mbongo ebele. Kokota royaume de cieux eleki moto ake bapoto nyonso 00. Yango nayika mpe kolanda liloba ata mpasi ata esengo nkolo akosalela bino. Nkolo akomimonisa ayebi ke problème ayebi ke mpasi na moto ya moto eza boye me botonisama na bolingo na eglise liloba so botondi na bolingo nzambe akotika bino te. Donc bolingo oyo nkolo ezosenga na kati ya liloba mpasi ya moninga na bino moko awa bino nyonso boassiste ye. Bolingo eleka famille biologique, ça, ça c'est la famille spirituelle. Famille oyo nguya ya tata ekozala na bino elongo, présence na ye ekobanda kokamba bino ndenge babaka mwana moke na moto akokamba ba bango. Do eglise eye nsima na baeglise nyonso ekokamba bango nyonso na bamikolo. Toluka plus tard ntango tozwa temps ya kozwa accès ya bien ke embouteillage eza te nde tokóma na ngonga bien tosololaka na bino malamu malamu na patience na bino na kimia na bino na bolingo na bino. Nkolo une fois de plus apambola moko na moko asalela moko na moko. Tosenge epai na tata po te nkolo amimonisa na kati na bino. Nzambe na bomoi tata mosasa likolo na se matondi mpe lokumu mpe nkembo mboka na bule. Na bolingo no monene mpe na boboto na Yawe Nzambe na bomoi nyonso mpona otambwisa baponami no. Oyebi mpasi na moko na moko, bitungisi nyonso na bongo eyebani na yo nde moyebi, yo nde mopesi kimia, yo nde nalonga mpona kolongisa libota na yo, yokisa libota esengo na kobikisa maboto eyika na kati moko na moko. Limbisa libota Yawe Nzambe na bomoi tokabata masumu Tata, totali mabongo ya kotelema ali nani? Ozali bule, bolisa libota na bongemene. Kimia ezala kati ya babola, nguya mosantu efunga nzela ya misala na bango etambola ekanisa liboso. Tika te bolingo Tata, Mwana, Molimo Mosantu tika na likolo eyika na kati na bango, esalela bango, esunga bango, ebatela moko na moko. Mokano Yawe Nzambe na bomoi ekokisama kati na libota na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth na nguya Molimo Mosantu mpe libela kino bomoi na seko. Amen. Boto na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth. Benke Nkolo azwi temps mingi te mpo na mokolo mosusu tokoya kosala temps ebele awa. Zambi mpo na Siona nakozala kimia te, mpo na Jerusalem nakovanda nye te. Nzambi, Zambi mpo na Siona.